Bika twakubikeno moko twavana tata Nzambi kya mbote munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Tulendele kutofwanda sedieto wa Nzambe to tata mwanda velela beto bana bakutukulombele bakafulu watusikidikisa. Tusamba ensambu za mfumu wetu Yesu Kristo yezola kwa Nzambi wa silitu yeuntwa lya mwanda velela bika wakalanga yetu tuka kwa yelevu se mwane mwanda velela. Amen. Na kombo tata mwana pe tata molimo santo. Tolandaki mateyi na biso, tata pasteur moto ateyaki biso. Abandelaki na banzembo ya Bayuda. Ake na mibeko, mikanda na ya suka, toyoki, tobomba, tosalela mpo mokolo wana tobika. Epai touti toyebi, me epai tozokende toyebi te. Batata balakisi biso makambo misato: bolingo, mibeko mpe misala. Nyonso toza kobongisa mpo ete mpasi ezala na biso te. Merci Koreki tolandi nzembo. Malgré eza na kikongo mbe tokoyeba kaka ntina ya likambo. Epai touti toyebi, mais epai tozokende toyebi te. Mais totelemela kaka place oyo Nzambe asepeli na biso po tolonga. Olandi ba mouvement ya mabe pasi ekosila te. Olandi mouvement ya kitoko pasi na yo ekosila. Ndenge touti koloba tolona tobokola na kinkala misala ezali na ndenge tolobi mpe na Kinshasa bibubu misala ezali. Bakobongisa ndako ya Kinshasa bibubu mpe bakobongisa dispensaire mpe bakobongisa nzela kambo nyonso ezala kitoko mpo toyebi ke kuna nde likambo ekweyelaki nde eke epai mosusu. Biso nyonso tomipesa na misala bolingo mibeko misala tosilisi na nkombo ya Tata Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Bika tokubikeno moko twatonda lusiku musu tutambuli kwa Tata Nzambi munkumbwa se ye mwana etata mwana velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwana velela.